Car rien n'est impossible à Dieu, et tout est possible à celui qui croit. La foi est une clé surnaturelle qui ouvrait toutes les portes fermées par la loi de la nature. C'est encore possible que nos pleurs changent en cris de joie. Alléluia. C'est encore possible de recommencer et de rentrer là où on nous a chassés. C'est encore possible de réussir là où on a échoué. Jésus. Zamba zo chanze donné à Ndekomoko. A zo chanze stati à Ndekomoko. Moutounio so oya tout il ba kwa ko samme la nabiso. Yaya kobu isa ma kanisite. Ti kan zamba visite yo na moma o. Zala visite na Yesu Masi à Nazareth. Ma belle la ki yo na prison. Oh Yesu, prière à la matation, toye kobele la yo sembola lobo. Nande ko oya zo sambe la nabiso. Oh Yesu. Na kata prison. Babele la ki yo Yesu masi a Nazareth. Oya no la ki. Eh Yesu, pola nini kambwa ndeko yo te oya no la. Pola nini mama o te oya no la ye. Pola nini te papa oya no la ye ndeko oyo sembola loboko na yo. Zambe ya vina ngai. Zambe ya vya ndeko oya zo sambe la nabi so Yesu masi a Nazareth. Obongwalite. Wapi yo masia. Jésus, mon Jésus, mon Jésus, Jésus, le Dieu que je sais, Jésus-Christ de Nazareth, Zamba Tatananga, Zambe Oya Longa, Zambe Oya Kanga Kanda Livelo, Zambe Oya Bundiki Samakabonio Sozawa, Jésus. Eh Yesu Masia za zamba bomo. Ya ya sopa motema na yo pa Yesu Masia na za. Yebi sama kambo ezo tungi sa yo. Oh. Kozanga maloba te ya ya. Kozanga maloba te. Kati na yo. Kozanga maloba te Yesu. Neko yo. Eh Yesu za wapi. Nyo sopo na yo tata. Katina maboko na yo to yeko swa situation ndeko o to pesa mo na maboko na yo. To yeko swa situation ndeko o to songi si mo na maboko na yo. Yo o yo restaura ka restaurer les sous Yesu. Yo chance ka ba donner chance ba donner Yesu masi a la tarete. Nous sommes pour nous, année où est la boyette, Jésus. Année où est la année, y'a mon moine à la banane. Année où est la année, ma tuba aux amis. Année où est la année, y'a ma maman ma passe. Année où est la année, y'a ma tuba aux amis sala. Année où est la année, y'a ma tuba au bonda. Baye ba aussi malipamboli na bango. Baye ba kobala Yesu masi a Nazareth mona bango. Mona bango Yesu ozawa. Tozo sancho la yo na oko sala na nzela prière à la matation. Ngoluna yo ozo sala tata. Oh Jésus ozawa. Ezo umela ngoluna yo, ngoluna yo, ngoluna yo, ngoluna yo. Ngoluna yo.
sa vie et si ka vie sa la te. Jésus. Ozawak. Simoni sama. Jésus. Wapio tata wapio. Kolongolu na yo tozo senga. Eh Jésus. Colocaniza peuple na yo. Bye ba voyage ba kenda o tala ba douté. Eh Jésus ba kenda o luka vie. Kanisa bango. Eko ube la mawana yo pona vie andeko oyo. Alele la nani a yebisa nani likamo na ye. Eh Jésus. Abonde liona no lenge nini kolo sala kelke su Toba to malaku Jesu zawa Jesu Zamikomila kolo zawa bisala kelke chose Jesu Ngolupe mawana yo ngolupe mawana yo Yo no tani saka tongo eh Jesu Bona batu nyoso Eh batu babonga basala nini Batu babala basalani Bae babota basala lolengeni Eh Yesu Bae bazwa mikanda basala ndengeni Yesu masia lola ezali mboka na yo Lola eza mabele na yo Yesu masia Nazareth Mokili opeza mabele na yo Yesu masia Nazareth Nyonso eza yo muto sala tata Pe nyonso yo ndeza na pouvoir na yo Obenga kana bozali sibilo ko ezalate Yesu Tiko benga quelque chose La viande ko eh Yesu Ya ya kombo ozo nimela na prière wa lamentation Yesu masia Nazareth azo sala quelque chose Ezala bato ebele bazozala visite nazolo balobi te lelo Yesu masia azo visite yo Oh date oyo ekotikala inoubliable Jésus Naza communion Na molimo na zambe Oh Tande nga zo kamba biso ndenge pa zo visite yo Soki ozo croire na ngo nzambe azo chance badone Kaka ndenge ozo ndima tika nzambe agrave yango Oh na vie na yo Kaka ndenge ozo ndima nzambe azo chance badone na yo Kaka ndenge ozo ndima nzambe azo chance stati na yo Jésus Bona Yesu masia Nazareta Eza lokola ba kombo nyonso te Jésus Batalela banoko bazala desi Batalela batata mwasi bazala desi Batalela bandeko bazala desi Me Yesu masia Nazaret Baye batalela kayo bazala ka jamais desi Ton dibeli yo, Yesu. Azali tata. Na banga nini soki yote. Yaya mabote zati ozo banga nini. Yesu. Kobange lokote Yesu azali tata na yo. Yo moto mosale zate nzamba za tata na yo Yo moto lali na mbeto hôpital nzamba za tata na yo Yo moto zole kisaba moma difficile nzamba za tata na yo Yo moto zobe la nzamba za tata na yo Kobange lokote, kobanga te Azoe bisande komo kuko bangate. Zei mapandi ama mozolo. Aye bili kavo moko na moko Jezi. Le di kufio kako. Uru ti babo.
situation de ça. Tu es coupé, ça y est, ma tonne, la hausse au sale et la peuple est là. Et la pression, ma tonne, la maman, mon corps, et son soin déjà au Abounissa. Oh, moutazon soit Andi, ma Aman, Yesu, ma si à Nazareth. Aggravé en gros la vie là. Ce que vous avez dit, ma que vous avez soit 11 ans, ma zone pèse à yon année. Oh, na zone miébi, ça y est. Aneo eko silate Zambe wana azo pesa yo eza posa motema na yo Jésus Okule Sala salu kia kinene tu Oh Oh So salu Toma sala yo Jésus Nata mina kona Jésus osa wabi Eh Jésus Kia kukie sesa Zamba zo visite yo kanengo zo kuzala connection na Yesu Masia Nazareth kaka nengo za communion na Yesu Masia Nazareth ngana zo loba soko zo ndima ezo salama Yesu Masia Nazareth taza sima basali na ye o nyoso toko tatola eko salama tika zamba visite yo eza la ne ya visitation eza la ne o komona li pamboli na nzambe Jésus, Oulu Kiaku, c'est ça. Oulu Kiaku, c'est ça. Jésus, aux avant. Jésus, et Jésus, ça a quelque chose. Ça a quelque chose, il a peuplé Nayo. Ça a quelque chose, il a banal. Ça a quelque chose. Oh Yesu sawa wapio wapio tata tozala posa to mona yo tozala posa to mona yo kaka ndenge bande ko ba témoigner ndeko bazola ndabi sa zo sambela a témoigner kolona ebi ke ba témoignage ko landana eh Yesu wasio za za mimoni sama obongwani temo santu na lola eh Jésus, Ozawa, Bosatu la Lola, Wapio Tata, Wapio Yesu Masia Nazare, Obongwanite Bosatu, Obongwanite Bosatu, Obongwanite, Soko Salela Kester, Kolobester, Alelope Bazozela Yo, Soko Salela Joseph, Yesu Masia Bazozela Yo, Alelope Bazozela Yo, Mimoni Sama Tata, Mimoni samozawa pimosan. Zamba zo sala quelque chose. Kaka nemo sambela na biso zo sala visite. Oh, ila mutu muso sa o senti chaleur na zoto na ye. Eza visitation moli mwanza. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Allez à la visiter na moli mwanza. Zala visiter la molimo na za. Dika zamba visiter libota na yo. Zamba visiter famille na yo. Zamba visiter yo. Condamnation e kweya. Yesu ala za zamba babo. Yesu ala dimela to dimela za zamba na babo. Yesu to tela motema za zamba na babo. Yesu masio za zamba. Zamba to tomboli yo. To tomboli kitabo kozi na yo. Umama na yo libela mosantu na Israel. Tata oza wapi. Wapi yo Yesu Masia Nazareth. Tozo luka yo. Tozo luka yo Yesu Masia Nazareth. Tozo luka yo mosantu. Tozo luka yo mosantu. Tozo luka yo tata. Wapi yo Yesu Masia Nazareth. Wapi yo tata. Mimoni sama Yesu Masia Nazareth. Tozo nzamba bomo. Yesu oza wapi. Mon santu na Israël ozawal na yebi ke ozo sala quelque chose na yebi ke ozo chance ba donner oh tata to tomboli yo Yesu Masia Nazareth to tomboli yo mon santu na lola tika
Nabande Konyon Sobas à la visiter par ton Esprit Saint. Père.